Selemi mabota na mabota bakoya awa koluka ngai nzambe malgré tozoyoka tozomona kasi neti ezokotela biso te toyaka toyoki matei tozongi echangement ezomonana te korespecte makambo ndenge nzambe alobi tozolandela « 1921-2021 Kinti Nyamvukama Miasalo Kiatata Mwanda Velela Vanza. Que vive le 100 ans de l'église kimbangiste. Bagitari Seboyao. Kamba Yerusalem, Mabele et Santo. Avis du public, à 4 Mabele et Santo. Kapasi Mugimbango Zolukumu. Ingeta. Azomata. Ngomba ya sima, beskale ya sima, pona bima na musée, na likolo. Pour que soit paysage au paysage ya sima. Où vous avez comme on a Maya Sima et pas wa pitwa comme ça ba bénédiction et pas wa toujours ba bénédiction et ngo ya oso na mai o nyonso o ya mabe osala etikali awa ozongi moto asika na kombo ya papa Simo Kimbangu ngana za ko mata pa motana avis du public na kati ya ba donner le centre. Bonjour. Mama Bebron, na foti nyongo. Na foti nyongo Mama Bebron. Papa Jéré Simbote na bino. Mama Gilen Keke. Mama Anitu Valazana. Mama nanga Neli Meloge. Naza mabele santu mabele ya bakoko. Pai wapi nzambe na biso azali. Nzambo ya mindela lokuta te, nzambo ya solo azali nde awa. Oyo mndela sabiso mndela kosa biso nzambe na biso azali nde awa. Mayelo mndela zo ya kosala ba avion ayiba yango awa mais toujours récupérer mayele na biso na kombo ya papa Kimbangu. Naza mabele santu na ngomba ya sima naza ko mata pona ke na musée. Voilà. Toja kusila bango na balabala na biso wana. Mwaya kuleka socialité. Tokokuta na gata balabala na biso. Mndela lo amone ba congolais. Papa. Ulubi kuna papa Simo Kimbangu. Kumona kana nani? Azanza. Bebe bandi mahate bala bakazanza mbekeni bo bafuna bango. So wana pona bango bazila ka liboso to okini. On ndi tokoyebela nyonso nzela. Pona bino mai ya sima oyo libela bino. Isala biso makambo ebele. Ndisa biso pe makambo ebele ya maladi nyonso. Bane boyoki ba frère congolais ba natif ya Nkamba. Le bazar on loba bana poto. Oh Didier Masuku no sa nini? Oyo biso ba témoignage te, ba témoignage yango bandi bazar on loba. Mindele vous allez voir ce sont des frères congolais. Vous les malfaiteurs, les blancs, vous êtes des malfaiteurs. Mais nous sommes maintenant au moment où l'homme noir a besoin de récupérer son pouvoir. Maintenant c'est le moment pour siècle de pesa bino et c'est ici bino na biso to kabwani. To comme le moment où biso ba tout mwindu ba indo, to za ko récupérer pouvoir na biso. Et yango bien ko visiter ma belle centre na biso yango. Ba histoire notre mosali la biso nani oh Jourdain oh sokini nyonso ezali nde awa boza komona awa na Congo central awa na belle centre na Nkamba nyonso ezali awa bande ko na boza kolanda ngai
histoire nyonso bomonaka na Bible batia mundele abalola. Histoire nyonso ezali nde awa. Ba changer ba kombo, ba sala boye mais to comme na moment où il y a vérité, mutu mwindu asi azuizu 3/4 na biso toza kosala ngo sikoyo. Moi 1/4 mundele ozwa ça c'est rien mais sur 3/4 na to kosala ngo c'est-à-dire mundele kozonga na sema kola mutu mwindu. Nenge papa Zibuki Mbanga olobaki mundele okoma mutu mwindu akoma mundele. Eza na posote mena misala, c'est-à-dire pouvoir na biso tokozongela yango mundele okozonga boyi ya mutu mwindu. Tokotika mboka na mito ya kosala kuna boniko la biso kuna, tokoya kosala bilanga na biso na mboka na biso awa. Tokolia bien, tokolata pe bien, tokozala bien, pe tokovanda pene ya Molimo Mosantu. Ngana za ko continuer na ngomba tasini. Pour te dar paiement, mais on a choisi. Outi, moi sima. Papa Kimbangu sali. Alaka kina saleli yango, ngai na nkamba. Kumba nyonso. Na oto otika nguna maya sima. Nyonso. Oh pauvreté, maladie, malchance, tout. Dans l'autre, on tire en foule. Toza la mayele, mwana papa. Toza la mayele, mama ya papa. Toza la mayele, tata ya papa. La découverte du sous-modèle comme on a toujours bien décoré, vert blanc, on a tabou la commis dans le Congo, Mwanzi Ankienga. Donc, selon explication, il pas être outil en banza. Quand on a fait nos parents, Angela avec ça, c'est pour ne pas passer nos et tant qu'on a bien d'activer, ayaki ko déposer awa mais pour l'expression bien et pas papa Nelson kaka nous avons ça dans un documentaire na biso papa Nelson tout comme na endroit où tout ka koyeba isolo awa ezali ndenge nini tazo omona awa. Merci beaucoup. Pour la place où tout le monde eza makambo elekana na le 6 juin en 1921 ndenge tout expliqué na kati ya nkamba kuna. Donc tango basoda ya monsieur Morel bakangi papa Simiki Mbangu nde tango Ange abimaka na nzete ya safu abimusie na maboko na bango nde awa papa Simiki Mbangu ayaka ko se retrouver nde atelemaka place où tout moni ba tie photo et puis ba tie moi cercle wana tout mona nde place papa Simiki Mbangu atelemaka azotala ndenge bazo ba envahir donc nkamba et ba soda parce que en tout cas pillage salamaka ya makasi wana ba Belge nda ko panza donc awa nde sika papa Simiki Mbangu atelemaka azotala ndenge mboka donc bazo détruire biloko na ndenge moko osakana te et pas ba mindele donc awa nde sika papa wana nde ba ko sa bon po bakanga ye basale o bango bazaki na besoin vraiment donc souci na bango ezalaki kaka donc mission na bango donc ba zoyer penza donc ba torturer ba sala n'importe quoi o ndenge ba sepelaki mais comme les kamwa nzambe eza makanisi ya biso bato eza ya nzambe te nde sika Ange yaka ko protéger nde atelemaka awa nde atalaka sika nyonso ndenge bazo bebisa mboka mais alakaka ke nyonso oyo babebisi eza nango rien mais mikoleko ya mboka oyo bokomona bokokamwa kutu ndenge kokoma plus ke oyo tozomona lelo donc ndenge alobaka na yango esali yango nkamba ndenge komi effectivement yango tozomona lelo nkamba ndenge zitongama topusana tozwa mpenza baécrit se bakomi awa le lieu où papa Simiki Mbangu observait nkamba pendant une longue durée lors de son envahissement le 6 juin 1921 par la police coloniale belge. Donc yango wana baexplike mpenza bien mpe bakomi na Kikongo motango wa wonso mavanga menge
modati ya le 6 juin 1921 iva fulu kikitata Simon Kimbangu katelama ntangu ya ndamutala bonso bwakala mangaswa nkamba kwa mapulusi ma mindele ndeko navanda mwa muke bomona make navanda esika yango epa papa Simon Kimbangu atelemaka ntango baza koenvahir kuna na nkamba na se bakopie bakopanza nyonso ntango Angelo alongolaki ye oyo abikisa ayaki alimusaki na boka mindele na polisi babelge ayaki kopose awa e atelemaki azotala kuna na se nyonso ndenge bamandaki koenvahir yango place oyo papa DJ Masuki avandi bandeko na nga toza na cadre ya badécouverte nene nayebisaki bino mpona poko kozwa explication ya bisa place moko très kitoko tala ndenge batongi yango bien bokutikoyo bali papa Simon Kimbangu ntango atelemaki ntango moni baza koenvahir village ya Nkamba alobaki eloko moko abike botika bango baenvahir mais mikolo ekoya bokomona ndenge mboka oyo Nkamba ekokoma koleka kutu ndenge ezali e yango tozali komona lelo Nkamba tobengi yango oyo eza pays dans un pays ndenge ekomi lelo ville ya monene ya kosakana te bandeko na nga toza kaka na kati ya ville sainte mabele oyo ya bakoko na biso tokosalela na documentaire ndeko na nga Alpha na kati ya Saint-Etienne yango oyo naza na Kendolo déjà toza na Kendolo déjà donc toza komona kuna boza komona nzala esali makasi mesho eza te ye wana avandi papa na biso mpona koprécise mwanza kienga donc nzete oyo tozomona na Kikongo babengi yango kienga mwanza s'agit ni fisa kienga oyo tozomona donc mingi bakokanisa peut-être que ndenge tozomona bilembo moko boye banzete ube banini peut-être balonaki yango non balonaki yango donc eza moko mpe yango moko donc chaque site eza na eloko oyo ezobima yango moko mpona kolakisa lembo esika makambo esalamaki donc et pourquoi awa nde babengi yango mwanzi ya kienga donc site ya mwanzi ya kienga voilà ndeko cameraman toputa tokozwa ville yango na se tomona ndenge papa Simon mabele ya Nkamba nasi toza komona temple yango kuna na mosika bato uti yango kuna na mosika bato uti donc papa Simon atelemaki ana nsima na biso bato uti awa na nzete wana aza kotala sikoyo ndenge bakondaki koenvahir mabele na ye ya Nkamba nde epa alobaki botika bango basala boko baza kopanza boye lobi ekokoma koleka kutu ndenge boza komona ngo lelo lelo toza komona temple wana ala epasi mingi baza koenvahir mabele na ye babelge à l'époque yango tolobaka babelge ils doivent beaucoup na mboka na biso Congo RDC bakodevoir biso makambo ebele na mboka na biso bayebi secret ya mboka oyo bayebi Nkamba oyo koleka même biso moko bacongolais bayebi tous les 4 coins puisque bango nde bandeki koenvahir yango balingaki te papa Simon asala oyo bandeki kosala bamiracle nyonso bandeki kosala mundele asepelaki nango te yango ti esalaki ke bakoka koboma papa Simon Kimbangu babomaka ye pe te mais ye moko ngonga na ye ekokaki ayebaki ke date nini oyo ya kokende oyo likambo esalama te oyo histoire ya Jésus boyebi ke bakangaki ye babomi ye ayeba baboma ye mayeba ajour te mais kasi papa Simon Kimbangu ayebaki na jour na heure boyebi na balisolo ndenge alobaka kokufa jour boye amonaka bamissionnaire bayaka na prison tuli bango bino bozoya bolingi ni bolonga na banzambe na mbe so bosambelaka so boza bafrère missionnaire moko na moko ayebisaka mokoni ya kokufa bango nyonso miso etelaki bango bazo baréponse bapesaki bayebaki mokolo ya kokufa te mais ye ayebaki mokolo ya kokufa po vali bomonaka mokolo ya kufaka na ndenge apesaki na 15 heures nana betaki 3 fois na mopanzi oyo 3 fois na mopanzi oyo epa oyo bakende koluka biloko na ye ya kati nyonso ezalaki lisusu te donc aza motu oyo tokoki kosakanaka na ye te bakongoleli naza koloba aza motu oyo fo topesaka respect mingi fo toadoraka ye puiske ye ndenge tosalaki lelo tozwa indépendance oyo lelo babeli balobaki bozwa indépendance lui apesa 42 pays afrique indépendance
42 pays. Na Algérie tout le monde, na Zambie, c'est papa Simon Kimbangu a sala spirituellement va pays wana et quoi besoin indépendance. Mais na ba pays wana belé et ça ba pays musu ba komisaka etilelo. Ya nzo c'est na mboka na biso ba congolais tout quoi besoin et l'eau wana tout quoi besoin éveil à conscience pour comprendre que papa Simon Kimbangu né Nzambe. Notre histoire des années moulaï. Nous allons continuer toujours dans le documentaire na biso. Comment papa Simon Lukumu, nous allons continuer. Na papa Nelson, bah image là on continue toujours quand même nous aussi ça. Nous allons faire les positions sur la site pour éclaircir papa Simon Kimbangu. Merci. Namokolo, donc universitaire. Kimbangis, restez-y et vraiment soyez fermes dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne, vous deviendrez un peu plus tard, si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'a rien. Soyez fiers, parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie, c'est celle-là. Nakolobaka muntu mwendo okokenda wapi? Faut changer la peau. Faut changer la peau. Au kamati biloko lati, au pakuli, kasi. Soko biloko ngo bebe siliki okumi mwidu tout. Ils allaient pas être, hein? Mingi nazalaki komona batu mususu na kisasa kitoko. Bino tout ça toujours na katambanza. Aya pa okumi ezomona simanga bon mona moi demi encerclage oyo na kati na yango eza epai wapi carte d'Afrique ebimaka bandeko nanga bamakamolika na mboka na biso Congo tozwa yango na miso ya mosunité kasi tozwa yango na miso ya molimo comment partout en Afrique les cartes d'Afrique eye kodessine kaka awa na kati ya mbanza eyaki kobima awa tozwa toujours l'explication claire ya banatif nga ya Nkamba ndeko moi explication à cette carte d'Afrique pour et salama awa bima kanengi salama kanengi carte d'Afrique bimera awa. Merci beaucoup pour la parole. Donc awa esika tozomona eza esika carte d'Afrique et bima. Donc carte d'Afrique et bima ndengeni donc en 1989 ndenge to landaka rencontre ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani na conseiller direct ne papa André Benza Kiangani balobaka na biso makambo ya 5 mois makambo ya 5 mois toyebaka te 5 mois ngo ezani donc 5 mois wana papa Kisolokeli papa Dialungana papa Diangenda bango nyonso misato bayaka ko se retrouver awa na Nkamba parce que na temps wana papa Diangenda abane ko siéger mingi na Kinshasa papa Kisolokeli pe na Kinshasa mais mutu azali pena awa papa Dialungana yinde mutu atikalaki awa na Nkamba bon na 5 mois wana na 89 wana bango nyonso bayaki ko se retrouver awa na Nkamba le basalaki 5 mois awa pona kote ya biso bandimi pe banganga nzambe ya église na biso bautaki par-ci par-là bayaki nde babane ko rencontrer biso makambo nyonso oyo to papa Mbenza a sala kabiso rappel ya makambo oyo surtout eleka na 1989 wana. Alors tango tokomi na 1989 nde esika oyo tozomona dans un certain jour tomoni papa Diangenda aye atelemi quelque part amoni nde awa esika oyo ba fourmi noire na ba fourmi rouge babandi kobunda. Donc ezate ke tongamaka boye donc ezalaka kama mabele ndenge tozomona mabele partout donc ezalaka kama mabele nde papa Diangenda tango atelemi quelque part awa atelemi amoni ba fourmi noire na ya rouge babandi kobunda ba fourmi ya noire bazo boma ba oya rouge bazo boma ba oya rouge les places wana pe abenga pe ba témoin bazalaka oyo bamonaka événement wana ba papa Bobé ba filmaka inani wana image wana soki total na ba archive na biso ya presse image wana ezali donc tango ba fourmi babundi après jour yé kolanda nde baye komona
carte d'Afrique. Donc mabele yango moko est dessiné carte d'Afrique. Donc tu dis que carte d'Afrique est à la même Madagascar, pays à Madagascar, ils à la kana mopanzi. Donc ceux qui caméraman na biso akobenda image pour komona déjà kuna na kati malgré mutunde asalaka awa o akipaka place oyo aza vraiment aza présente te mais alingaki afongola tomona en live nini eza na kati, mais je crois que l'image tozomona yango déjà mabele dessiné carte d'Afrique na mopanzi wana pe Madagascar. Donc ndeka toyebeli carte d'Afrique ndenge nini ezalaka nde yango wana omoni ke mpona kogarde place wana nde bankadraki yango batongaki yango mpo ke ebeba te etikali histoire. Et puis place oyo kaka na place oyo yango nde bande oza kolanda place oza boyoka lisolo oyo très intéressant epai wapi Adam na Eve babimelaki ezalaki place oyo. Donc soki mondele lelo azokosa biso non Adam na Eve bazalaki ba blanc eza ndenge wana ti. Donc Adam na Eve bazalaki bato mwindo. Donc awa nde esika basalamaki. Donc Adam na Eve basalamaki awa. Et puis kaka même na esika oyo Papa Diangenda oyo toyebi azalaki premier chef spirituel église kimangiste place ya botamela pi awa. Abotamela na ndako place carte d'Afrique to ngamela. Donc place carte d'Afrique to donc avant kutu ba four histoire na place Papa Diangenda abotamaka. Parce que Papa Diangenda banda kolobango bien que esika biso misato to botama ko banda tan wana kino lelo centenaire na ye na le 22 mars 2018 nde esika Papa Simon Kimbangu Kiangani aiki toye komona carte d'Afrique. Donc awa esika tozomona ezana na mwa mabomba mebele place oyo tozomona awa. Merci banduza mena biso autela bande konde po mingo baka nga Simon Kimbangu alikuta kaka bango nyonso baza mutu moko yemo ka Papa Simon Kimbangu alikuta incarner na abani ko incarner na Papa Diangenda ba Papa Kisolo Kele ba Papa Diadungana Papa Mbenza Papa Simon Kimbangu Kiangani ezana kaka mutu moko. Mais si on se souvient bon on boli mo comprendre bango nyonso ezaka mutu moko. Voilà oyo ki mabomba mezali place oyo nanga mo leona kamu ke pa wapi Adam na Eve et pa babotamela. Mais wana to sabino likambo oyo boko samarati ba mindelete baza mindelete même Jésus-Christ c'est un noir ba mindelete ba batu mwindu nzambe aza mutu mwindu. Donc wana africain il faut oyebaka yango tout le monde a mis sur biso ko aza mundele so bozonga na ba image bino moko faisons l'homme à notre image. Donc on comprend que nzambe aza mutu mwindu on mundele a tout fait le qu'on a tilelo. Mais maintenant c'est fini puisque de comprendre on commence à se documenter, on doit comprendre l'histoire de l'homme noir. Voilà bande ko ma bomba mi ya biso batu ba ino et pa et zali. Nous allons continuer ce que j'espère. Ye tata nzambe nkolo Yezu elimu santu na kati na musuni na biso tokamati satani tolati awa na kati ya mbanda eloko nyonso ezala symbolique toyebi ti pourquoi boni baencercle yango mpe comme il faut koya mwana moza komona okoluka koyeba ndeko na liso na koexplike biso lisusu ntina ya kwa oyo ezali nini kwa baencercle yango ezali entre mausolée na temps. Merci beaucoup de eza génération na biso 4e génération Papa Simon Kimbangu Kiangani na zolo baké eza tango na biso même Papa Diangenda pe abane koloba likambo wana eza tango na biso. Alors pourquoi awa esika tokomi Papa Simon Kimbangu Kiangani dernièrement a expliqué l'histoire lobby na 1921 tango Papa Simon Kimbangu yambo azwa musala po toyebi ke début ya ministère na ye ebandaki na le 6 avril. Alors yambo ke Papa Simon Kimbangu abana musala na ye nde awa esika babande donc ekolo Yesu bakutanaki na Papa Simon Kimbangu awa un certain le 17 mars 1921 avant le 6 avril ya 1921 esika ekolo Yesu akitaki awa ayebisi Papa Simon Kimbangu keno lobi
18 nakozala na masolo na yo. Alors na masolo wana loka témoin moko azala nde esika papa Simon Kimbangu ayaki kobenga papa Ntumbu oyo azalaki ndoi na oyo azali na kombo ya Simon, donc abandi kobenga ye ndoi. Donc nde esika papa Simon Kimbangu abengaki papa Ntumbu eno lobi na 12h tokutana po nkolo Yesu alobi na ngaki lobi akoya tokosolola na ye. Donc le 17 mars 1921 awa esika nkolo Yesu atelemaki nde basololaki na papa Simon Kimbangu esika alakaki eke akopesa ye mosala nde awa nde esika bakutanaki. bandeko bolandi les coordinations na lobi epa wapi Jésus-Christ bakutanaka pour vous dire que nane bozonga na documentaire na masolo explication ndenge eza kokende eza kolakisa ke Yesu Kristu azali motu moyindo aza mundele te puisque mundele alingai motu moyindo te, c'est-à-dire kwa kozala mundele te akitala bana papa Simon Kimbangu okende na kopesa o mosala non, mais mundele ayaki nde mpona koya koétouffe bo nzambe na biso. yango bomonaka ndenge papa eske kaka alobaka bazwa juste un quart, mais biso toza na 3 quarts, et maintenant tobandi kosalela 3 quarts na biso oyo bango bayibaka ya 1 quart. wana bane bayekoza na poto bomoni partout tokomi na bato mwindu na babanke, tokomi na bato mwindu na la police, bakasa minene tokomi na bato mwindu oyo avant ezalaka pasi. Et boza komona mindele bakomi kobima koya awa na Afrique koya kosomba parcelle awa na Afrique esika bakovanda. Pourquoi? Bacomprendre déjà mokili eza kokengela pouvoir na bango esili. Papa esika kalobaka lisesi moko alobaka ke yo oza na pasi, oza na besoin eloko apesi yo adefisi yo pantalon na ye olata pantalon wana ye pa linga yango makasi adefisi yo pantalon ekomi na moma moko boye ye akomi na posa azwa pantalon na ye. sikoyo yo ozwaki pantalon na ye olozongisa okomi na kanda, okomi kosilika, okomi kofinga ye, okomi kolokobwakeli bamaladi mpo ozongisa pantalon na ye oyo ye adefisaki yo. eza ndenge mokili eza kotambola lelo, c'est-à-dire mundele ayaki koyiba biso pouvoir na biso. Et comme le moment aussi que nous avons ce pouvoir na biso to tonga Afrique na biso ndenge tobengaka l'Afrique eza paradis. Po to tonga Afrique na biso mundele asilike komi nini akombwaka ba corona, akombwaka ba virus alenga ndenge kwa nini accompagne que pouvoir na biso elingi kozonga komi na suka ke ba noir ba comprendre que pouvoir na bango biso tobengaki yango bakomi kozongela pouvoir na bango. Voilà, nous avons compté le documentaire, j'espère que nous avons poussé à la Kendolo. Mais avant tout, les gars, Kendolo, on a dit ça de sous moi, parenthèse, mon faux. Donc, c'est ça que mon mausolée, signification dans sa vie, et là, ça a tout. Vous voyez, le corps, et si quand mon nous autres, il va pas les amis, mais ils sont ici, et là, ils ont été tout. Donc, ils ont été tout. Kingo, donc, la cancer, au bout, ça le monde, donc awa ndimo esika oyo ya mwana temple yango esika elakisaka do libumu. Donc biso nyonso toyebi ke libumu eza esika moko donc ezalaka nani moko eleki eza comme réservoir ya mutuka. Donc esika donc bato ebele bakota na kati soit avant ozala na nzoto moko ya santé moko ya malamu soit makasi et donc esenga folia. Alors awa nde esika temple oyo eza neti libumu Merci beaucoup Nelson. Nous avons conversé. Na minute oyo tozali bongo juste à côté ya temple, mais esika oyo kozali komona endroit oyo ezali endroit oyo événement oyo esalamaka le 6 juin 1921. Le 6 juin 1921 ezali endroit oyo kolobaki kokanga papa Simon Kimbangu, endroit oyo Angelou ayaka koarrache nzoto ya papa Simon Kimbangu, ayaki kointervenir na arrestation na ye puisque po azwa likama ya makasi te. Mais quand tu passes, quand nous avons posé la papa à biso, il y a expliqué biso bien événement oyo et les caca. Papa événement oyo, bah nous ça on a biso et les caca n'engeni endroit où tout ça là.
Merci beaucoup papa pour la kopesa maloba. Awa ndenge tozomona ezali esika papa Simon Kimbangu atelemaka apesa dia consigne na bato nyonso oyo bazalaka entourage na ye keno monguna aza déjà na nzela azoya. Donc monguna aza déjà en route oyo amoni ka koka ko supporter te c'est le temps abendanaka déjà akendaka déjà akima déjà. Alors oyo amoni ke akokoka ko supporter choc en tout cas atikala mais condition moto a réagir ti que ça soit frappe eza ndenge nini moto a réagir ti nde esika papa Simon Kimbangu atelemaka awa nde ntango monsieur Morel aye na basoda na ye nde apesaki commandement bakalmaka papa Simon Kimbangu awa nde esika atelemaka nde justement nzete ya safu ezalaka na période wana na époque wana nzete ya safu ezalaka esika fondation ya temple eleki fondation oyo tozomona donc justement ezalaka mpe kaka na esika batie porte oyo porte wana tozomona nde esika nzete ya safu ezalaka selon explication ya bapapa oyo apesaki explication nde nzete ya safu ezalaka place wana nde ntango basoda ya monsieur Morel bakangi papa Simon Kimbangu balingi bakwisa ye na mabele nde ange oyo donc site moko historique na makambo oyo elekaka na 1921 na 6 jours bandeko boza kolanda histoire ya papa Simon Kimbangu place oyo na nsima boyoki ndeko ndenge expliqué biso epa wapi ange ayaka ko intervenir et na droite mpe na temple oyo selon la recherche de Masuki selon histoire oyo ngai pe nayebi temple oyo bozali komona ntango ebandaki kotongama bandeko na nga ezalaki j'espère boyebi histoire ya famille ya Noé ya libota ya Noé bazalaka 8 personnes et histoire ya 8 personnes ntango bazali kotonga temple oyo ntango basalaka fondation baza kobuka ezalaki na bacrane ebimaki na nzela ya temple oyo na mabele bametu ya bato ndenge toso papa okoka kodecortique yango lisusu malamu likambo ya merci peut-être mpona kocompléter na likanisi na yo selon mpe lisolo ndenge toyokaka parce que papa alobaki loba ya kala loba mpe ya sika olobi ya sika loba mpe ya kala donc c'est-à-dire ndenge tolandaka lisolo ya sika oyo tango bazotimola fondation ya temple nde kuna tango bazotimola fondation bayaka kodécouvrir mikuwa ya nzoto ya bato nde place wana bayaka kokunda yango eza quelque part tokomona yango bientôt nde kuna toyoka explication na bapapa ke ezalaki donc 8 personnes oyo bakotaka na arche de Noé na période wana ndenge tolobaka banana donc banana wana eza moki Congo mais soki totraduire wana lingala eza donc 8 nombre 8 na kikongo babengako nana donc nana pourquoi les 8 personnes wana nde ntango bamonaki mpena mikuwa ya 8 personnes wana nde bayaki kobongisa place mpona kogarde bango c'est-à-dire baoyo base retrouvaka na arche de Noé na époque wana donc oyo tozomona na misu tozomona kaka temple mais na vie spirituelle eza makambo ebele famille ya Noé badécouvriraki bamikuwa na vraiment des places nde bayako découvrir famille ya Noé po toyebi ke Noé akotaki ye mwasi na ye na bana misato na basi na bango nde base retrouvaki 8 personnes na kati ya masuwa wana. Merci bandeko toza kokela sabine pa wapi sikoyo batombe oyo ya l'époque ya bango 8 epa wapi batia yango bandeko nanga votre émission éveil de conscience émission de sala yango mpona kotombola komba papa Kimbangu po éveiller conscience ya peuple africain diaspora nyonso bozali na Afrique pe oyo bazali na poto kuna to bakoyeba monene ya papa Simon Kimbangu ke yende nzambe kasi mondele asaki makasa kwa koetufe yango mais papa Kimbangu ye moko alobaka yango bokoki kosala nyonso mais bokoki koetufe
pouvoir n'a été œuvre n'a écosalama pe un jour Afrique écosala libérée. Tout comme le moment au peuple congolais, peuple africain, même africain dans mboka musuba ngo tombo la comme papa Kimbangu. Et pourquoi pas biso moko bana oyaye et bande ko na chance ni otozana ngo biso ba natif ya Congo central. Kenzamba vandi penza na mabele na biso. Congo za Congo za mboka moko mais abotami penza na natif na biso ya Congo central. Donc chance tozana ngo penza bande ko na yango wana. Tout ça on continue le documentaire na biso donc la sabine pe wapi famille à Noé tous les 8 personnes oyo bakufaka et pas wapi batiaka bango ba tombe ya kala. Tout ça on continue Namokolo, donc universitaire, Kimbangis, restez-y et vraiment soyez fermes dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne, vous deviendrez un peu plus tard, si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'a rien. Soyez fiers, parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie, c'est celle-là. Nakolobaka muntu mwendo okokenda wapi o charger la peau o charger la peau o kamati biloko lati o pakuli kasi soko biloko ngo bisiliki okumi mwidu tu ezali bote mingi nazalaki komona batu mususu na kisasa kitoko kasi akamati biloko wana pakuli biloko wana bisiliki ale omwe obandi komona kumi mwindo oyo mwindo azalaki na yango sika to bisa ibino ki pa yiwa mona accord ya famille à Noé 8 personnes oyo bakufaka donc ni tozo mona awa bani balandi congolais botika kutia évident que vous savez que histoire nous et comment la Bible et seulement awa na Congo central et surtout mingi na Nkamba yango boza komona famille yango yango 8 personnes yango oyo bamikuwa oyo bango yango ba retuvaka juste place batonga temple à Jérusalem awa ya Nkamba à l'époque tant baza kosala fondation bamikuwa na bimakana nde yango bazwaka et baka kotia yango sika 8 personnes vous komona bango oya famille ya Noé événement oya Noé bande ko na esalama bongo na ville otoka ville ya Mwanda surtout na banana otoka banana quand on dit banana ba Congo boyebi isa nana donc ba se belé banana donc ça ko la moko bibo moko be misatu basatu donc banana donc bazaki elaxi 8 personnes oyo nzoto epai bo zali komona tozali ko continuer documentaire na so bande ko nanga Tolanda nzembo na minute oyo tozali bongo juste à côté ya temple mais esika oyo kozali komona endroit oyo ezali endroit oyo événement oyo esalamaka le 6 juin 1921 le 6 juin 1921 ezalaki endroit oyo kolobaki kokanga papa Simon Kimbangu endroit oyo Angelou ayaka koarrache nzoto ya papa Simon Kimbangu ayaki kointervenir na arrestation na ye puisque po azwa likama ya makasi te mais kasi tokopase kaka nde tozala papa na biso ya koexplike biso mpenza bien ndenge événement oyo elekaka papa événement oyo baningo aza kona na biso elekaka ndenge nini endroit oyo tozali awa. Merci beaucoup papa mpona kopesa maloba awa ndenge tozomona ezali esika papa Simon Kimbangu atelemaka apesadi ya consigne na bato nyonso oyo bazalaka entourage na ye keno monguna aza déjà na nzela azoya donc monguna aza déjà en route oyo amoniki akoka kosupporte te c'est le temps abendanaka déjà akendaka déjà akima déjà alors oyo amoniki akokoka kosupporte choc en tout cas atikala
mais condition moto à réagir que ce soit frappe eza ndenge nini moto à réagir nde esika papa Simiki Mbangu atelemaka awa nde ntango monsieur Morel aye na basoda na ye nde apesaki commandement bakalmaka papa Simiki Mbangu awa nde esika atelemaka nde justement nzete ya safu ezalaka na période wana na époque wana nzete ya safu ezalaka esika fondation ya temple eleki fondation oyo tozomona donc justement ezalaka mpe kaka na esika batie porte oyo porte wana tozomona nde esika nzete ya safu ezalaka selon explication ya bapapa oyo bapesaki explication nde nzete ya safu ezalaka place wana nde ntango basoda ya monsieur Morel bakangi papa Simiki Mbangu balingi bakwisa ye na mabele nde ange oyo donc site moko historique na makambo oyo elekaka na 1921 na 6 jours bandeko boza kolanda histoire ya papa Simiki Mbangu place oyo na nsima boyoki ndeko ndenge expliqué biso epa wapi ange ayaka kointervenir e na droite mpe na temple oyo selon barecherche Didier Masuki selon histoire oyo ngai mpe nayebi temple oyo bozali komona ntango ebandaki kotongama bandeko na nga ezalaki j'espère boyebi histoire ya famille ya Noé ya libota ya Noé bazalaka 8 personnes et histoire ya 8 personnes ntango bazali kotonga temple oyo ntango basalaka fondation baza kobuka ezalaki na bacrane ebimaki na nzela ya temple oyo na mabele bametu ya bato ndenge so papa okoka kodecortika yango lisusu malamu likambo ya merci peut-être mpona kokomplete na likanisi na yo selon mpe lisolo ndenge toyokaka parce que papa alobaki loba ya kala loba mpe ya sika olobi ya sika loba mpe ya kala donc c'est-à-dire ndenge tolandaka lisolo ya sika oyo ntango bazotimola fondation ya temple nde kuna ntango bazotimola fondation bayaka kodécouvrir mikuwa ya nzoto ya bato nde place wana bayaka kokunda yango eza quelque part okomona yango bientôt nde kuna toyoka explication na bapapa ke ezalaki donc 8 personnes oyo bakotaka na arche de Noé na période wana ndenge tolobaka banana donc banana wana eza moki Congo mais soki totraduire wana lingala eza donc 8 nombre 8 na Kikongo babengako nana donc nana pourquoi les 8 personnes wana nde ntango bamonaki mpena mikuwa ya 8 personnes wana nde bayaki kobongisa place mpona kogarde bango c'est-à-dire baoyo base retrouvaka na arche de Noé na époque wana donc oyo tozomona na misu tozomona kaka temple mais na vie spirituelle eza makambo ebele famille ya Noé badécouvriraki bamikuwa wana vraiment des places nde bayako découvrir famille ya Noé oyo toyebi ke Noé akotaki ye mwasi na ye na bana misatu na basi na bango nde base retrouvaki 8 personnes na kati ya masuwa wana. Merci bandeko toza kokelakisa bino epa wapi sikoyo batombe oyo ya l'époque ya bango 8 epa wapi batia yango bandeko na nga votre émission éveil de conscience émission tosala yango mpona kotombola komba papa Kimbangu koéveiller conscience ya peuple africain diaspora nyonso bozali na Afrique mpe oyo bazali na poto kuna tokoka koyeba monene ya papa Simiki Mbangu ke yende nzambe kasi mondele asalaki makasi akoka koétouffe yango mais papa Kimbangu ye moko alobaka yango bokoki kosala nyonso mais bokoka koétouffe pouvoir na ngai te œuvre na ngai ekosalama mpe un jour Afrique ekozala libérée tout comme le moment au peuple congolais, peuple africain, même africain dans mboka musuba ko tombola ja comme papa Kimbangu. Et pourquoi pas biso moko bana oyaye et bande ko na chance ni otozana ngo biso bat bana natif ya Congo central. Ke nzamba vandi penza na mabele na biso. Congo za mboka moko mais abota mi penza na natif na biso ya Congo central. Donc chance tozana ngo penza bande ko na yango wana. Tout ça on continue le documentaire na biso donc la sabine pe wapi famille à Noé tous les 8 personnes oyo
bakufaka epai wapi batiaka bango batombi ya kala toza kokende kotala. Vraiment. Donc, Malibuso. Zéro, c'est parti. Voilà, bandeko, ici, quand on sait que nous pas y avoir accord, il y a famille à Noé, 8 personnes, on va donc, nous sommes awa, bandeko, balandi congolais, botika kutia évident que savons que histoire news et comment la Bible et seulement awa na Congo central et surtout mingi na Nkamba, yango boza omona famille à Noé, yango 8 personnes. Yango bamikuwa oya bango yango ba retrouvaka juste place batonga temple à Jérusalem à Nkamba à l'époque quand baza ko sala fondation bamikuwa na bimakana nde yango bazwaka et baka kotia yango sika 8 personnes vous allez komona bango oya famille à Noé évidemment oya Noé bande ko et sala mbongo na ville odoka ville ya Mwanda surtout na banana odoka banana quand on dit banana ba Congo boyebi ça nana pourquoi basé belé ba nana donc ça voilà moko bi bon moko be misa tu basa donc ba nana donc bazaki il a 8 personnes nous autres et pas pour salut comment vous allez continuer depuis matin na so bande konanga ona awa na katambanza j'espère que si awa toujours que nous continuer na kendolo merci beaucoup. Selemi mabota bakoya awa koluka ngai nzambe malgré tozoyoka tozomona kasi neti ezokotela biso te toyaka toyoki matei tozongi echangement ezomonana te korespecte makambo ndenge nzambe alobi tozolandela « 1921-2021 Kinti Nyamvukama Miasalu Kiatata Mwanda Velela Vanza. Que vive le 100 ans de l'église kimbangiste. We